ndenge ezana plateau déjà sila bato bazo kufa solution moko bino bozozwa ezate boke yesa bakondamna bavandisa bato kimia biso famille deya esila totikala kaka boye mama nanga kufa papa nanga kufa na tikala kaka boye ka bongo mkomsu tolamuki mkomsu mwana tolamuka na zamba mkomsu na mboka to komi souffrance makasi yo sakana te ba mibondo koto bakomi kokata biso lokola banyama ba ferme la tuzana ba ferme moye batinda ta bakonja ta basoda po ba bongisa mboko po ba boma ta ba mibondo tane to souffrir ta mboka ba te bele ba kenda ya biso yangoyo oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli mesiko oyo nde ntango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow po tokende liboso tia kondima likolo na nyonso po ya koloba eza te mingi ya koloba eza te. Salut à tous nos chers abonnés de la Yabiso Podcast. C'est moi bien votre humble servante Shada Diavita. Autrement dit, moi si Nzambe. Et tozo mesiko wapi tozo mi vraiment na Kingasani. Na re oyo babengi are victoire. Et sika oyo wapi bato bakenda kamboka muchele bayaka kozwa transport na bango. Et podcast oyo la kate et tika la kasimate kaka koyela bino ba histoire vraie. Et la rabino ba information vraie, ba surprise aboye. Kokozwa wapi kaka na Yabiso Podcast, chaîne de la référence. Bobo sanate ko commenter, bobo sanate ko liker puis ko s'abonner na Yabiso Podcast. Et voilà, et kalamingite awa tolingi vraiment to kende avant que to kende et to kotanga penza ba mboka oto koleka pour que to koma na destination na biso. Et mboka na biso ya liboso to ko kende na Menkao et mboka ya mibale polo et ya misato bita et ya 4 ndaku ya pembe pe o elandi grand libulu mosusu ipuru et mboka mosusu elandi maindombe après Dumi et tokokoma vraiment na suka ya makambo et sika pitoko kende pena ko découvrir na muchele dans na mboko tozo koma pour na ko découvrir toyeba et tokoyeba lolenge li bango pe ba pasaka po enja pe na ba ferme eza kuna toko découvrir na bato pe bazana ba état na bango wana toko découvrir basala ka yango ndenge nini obiso to mona kaka bandunda obiso tozo lia ba pondo tozolia donc on les rappelle sika moko boye ba fournira ba effort moko boye pour que biloko auto ke na ko somba tozala nango donc toko découvrir yango vraiment juste après les images dans quelques minutes. Yabiso yangoyo oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli mesiko oyo nde ntango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow po tokende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika touti nini te tomoni na nyonso tosali mekoli forever grateful I'm calm. Oui toujours ka mikawa mais quand on mulai et toujours continuer et là mulai penza makasi o nyonso to ezaka mekao donc o nyonso toujours mekao. Voilà, on se retrouve après oui voilà et to komi pena aweza péage basali yango sika yango pena to komi yango wana donc péage vraiment o basali yango sika oui yango wana vraiment oui to continuer toujours vous allez wana Rolanda chaîne na bino podcast le but podcast c'est le là toujours pesa maramni wa makam nyonso tout yango wana kaka péage yango en tout cas eza vraiment moulai oui yango oui toujours kaka na découverte oh vraiment péage basali sika yango eza moulai et continuer tina suka kuna donc continuer vraiment et tozo continuer toujours kaka na domaine na biso jusqu'à ce qu'il y a kokoma na destination na biso ba mboko to koleka avant to koma na destination na biso mais le moment on est to komi vraiment na mboka bita awa pe to na ville ya bita yango wana et biso no tozo mona bita yango yo oui tozo continuer mboka ya bita yango nde et voilà na continuité na biso kaka biso yo wana tozo kende kaka yango bita yango yo et tozo continuer Yabiso Podcast. Et là
pepena tokomi na ndako ya pembe ndako ya pembe yango yo ndako ya pembe yango balandi na biso ya podcast ndako ya pembe yango wana yo toyokaka ndako ya pembe yango yo nde ndako ya pembe yango wana voilà yango yo ndako ya pembe et en passant tozoleka déjà tozoleka puis toleki déjà ndako ya pembe tozaka toujours na continuité na biso et jusqu'à ce que tokokoma na descendance na biso voilà eza témoin misale monani ninga kolobe ezate uti musika essentiel tokomi ninga kolobe ezate ya kolobe ezate ninga kolobe ezate ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki bandeli mesiko yo nde tango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika touti nini te tomoni na nyoso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by way to begin cause eleki mingi likolo na seko lekaba ute bandeli si to benga mabalongi always give thanks for the life I'm living Maindombe yango peza tozokoma kalate dans quelques minutes tozokoma Maindombe donc Maindombe oyo atu bakufa Maindombe badege salama ebele awa donc apenza mboka pema yo sakana te mboka pema au lieu otondi te otama kono atela Maindombe okobima ndambu pena obima ndambu soko lieu otondi na ote donc Maindombe pena yango oyo tokoma ngo déjà dans quelques minutes là tokoma na Maindombe oui descendre à Maindombe yango oyo yango penza Maindombe zo kenda tina sekuna donc tozaka na descendre ya Maindombe o nyonso tu Maindombe o lio tondi te na Maindombe kotama kolote oui vraiment tokomi na ville ya Dumi oui Dumi yango vraiment ville ya Dumi yango yo. Si vous voyez bien, oui, Dumi yango yo vraiment et to continuer toujours à wapenza tozana Dumi o toyoka ka Dumi ekenda sango et Dumi nde yango yo to koti vraiment sur le terrain oui appelle-toi na mabele ya Dumi oui marché pe ya Dumi yango wana oui to moni vraiment marché wenze na bango pe yango yo wenze ya Dumi yango yo vraiment voilà comme une chanson Dumi c'est ça Dumi de yango yo. Oui. Tozo continuer toujours kalate tozo koma na muchene tozo koma vraiment na destination na biso esika o wapi podcast eko ekiti vraiment na muchene esika nde masolo evandi kaka na ya muchene wana tozo koma kalate donc dans quelques minutes tozo koma na destination na biso nde toko découvrir kaka na système na biso ya découverte et bozala kaka wana j'espère que bozape wana pona kolanda oyo eyela kabino makambo kitoko balobi na ya chaîne ya biso podcast chaîne de la référence pesa makambo dikola makambo mamba be bozape kaka na ya biso podcast est kota partout et la bino information vraie réelle et voilà tozaka na continuité na biso Dumi yango wana eza penza munene makasi Dumi voilà et en passant Dumi déjà si toleki totiki yango sikoyo nde muchene muchene nde yango yo esika masolo evandi awa nde yango yo esika pena tokokita mpona kobeta lisolo ya muchene nde yango il y a une chanson chanteur comme ça muchene ta mutum nene oh bayembela nde muchene nango nde yango toyoka kana ba chanson lelo biso moto découvrir tomoni yango live tomoni pena muchene yango ville ya muchene
nde yango yo. Voilà. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Mouchene. Puis voilà. Et biso wana vraiment tozo kita na mutuka. Et tokiti vraiment na mutuka. Oui, oui, oui. Tokiti déjà. Et quand on est au Lobaki, to komi vraiment na ville ya Mouchene. Donc ville ya Mouchene ndi yango yo. Yango vraiment tokiti déjà pour na kokota na masolo, hein? Kokota na masolo ngo nde bandi nde sikoyo. Masolo ngo nde bandi. Hein? Mouchene nde yango yo, voilà. Mouchene yango yo. De l'autre côté, je suis et puis à mon pandikuna devant moi yango et puis derrière moi. Yango, oui, voilà, voilà, voilà. Nous sommes là. Tokomi vraiment namboka Mouchene yango yo toti ko kita kalate awa donc esika oyo masolo nde vandi nde awa na Mouchene. Donc esika pena to e découverte na biso ezande kaka awa na Mouchene. Tokomi déjà na kata masolango. Comme on dit que chaque chose a son temps, hein? Tant on a déjà ses coquilles pour to kota, to continuer toujours découverte na biso, hein? Masolango de chez Bandi quoi. Podcast, chaîne de la référence. Yabwe bazou api. Kaka na chaîne moko. Yabiso podcast. Oui, y'a toujours na ba surprise. Ba surprise yabwe bozo api. Na Yabiso podcast. Ba boss nanga il na salué bino na musika. Na lela bino ya des gars. Et voilà. Wana pena tozana continuité na biso ya découverte tozana yango. Toko découvrir yango to yeba. Lolenge nini pe awa na Mouchene ba menaka vi na bango pe social na bango. Ezalaka lolenge nini. Oyo podcast et l'alité éthique à la rapé simate et la rabino kaka ba information vraie et puis réelle et toko continuer to yeba et le lengeni ni pe ba fermer na bango c'est pas ça kana kati na Mouchene awa et nde toko découvrir ango juste après les images. Nous sommes là. Voilà, biso wana vraiment to kiti siko sur le terrain, hein, chaque chose à son temps et to kiti pena ma belango ya Mouchene quoi. Kaka na système à découvrir peto yiba comment fait-il ba c'est vouloir caper na mboka ngo quoi na ville ngo et vie sociale na bango ezala kandenge nini par rapport à ba dégâts pe auto uta koyoka est-ce que ba dégâts wana ezala kaka ti le to pe batu wana ba disparaître déjà voilà wana to moni penza maman na biso to pusani pembe na maman mbote maman mbote. Kombo na yo d'abord nani? Kombo na nga ma Judith. Ah oui, merci maman et tokiti vraiment pour na ko découvrir kaka. Tinto yeba maman, to moni hein on a mona bikedi na yebite eza nini mekano ko expliquer biso to yeba nan. Ouais bikedi to tiaka ande to lia fufu. To tia na mai, to bimisi na mai après 2 jours to tandi na mutalaka ekauki yango mona to nika fu to liaka. Donc boni grafoufou donc ils a rendu babike doyo ils a ba solution au bossa la kalo ba solution to sala pona fufu même si atana chassa ebima ka to sala ngonde kaka. Oui alors maman vie sociale na bino awa na mboka ya Mouchene ils a la rendenge nini meka ko talisa biso vie sociale na biso na mboka Mouchene to sala bilanga to kanga ba kwanga ya ngonde to vivre kande na mboka na biso Mouchene. Oui maman ba difficulté ni o beaucoup tango na kati na ville oyo parfois kotangisa bana mo ba makambo belé par rapport ya envie na yo. Oya vie na biso nde to vivre kana mboka pona kotangisa bana to kanga kwanga to sala bilanga to teka manyoko to teka kwanga yango wana to salaka to tangisa bana. Est-ce que bana vraiment batanga rapé na ndenge mo esengeli to nini vraiment? Oui bana batanga pe na ndenge esengeli batanga pe na classe to futa pe minerval. Est-ce que vous avez des difficultés moroboué aux ouaka pour la éducation à moi naïs à la malamu mais ils ont des difficultés moroboué en tout cas faire monter quelque chose à la nine. Des difficultés penez à la pour moi na nyon surtout à la pas baboti na e pour ko éduquer à la pena normal pour na kubanga bakolo. Alors histoire otoyoka ba mubondo wana o baya ko sala ba dégâts et par là ba comment pe na mboka o Mouchene.
Oui, normal mibondo wana pena bakoma pena na mutena to kima nde to zabo to komaka mal à l'aise baboma même si bana biso ya mboka même si ngande na lo babo leki nanga moko ba levaka ye na mibondo bakimi na bango babandi ko poser bango ba question après ça ba libérer bango mais ba misuso batikalaka o ba bengi na komba bateke babomaka bango bakunda bango biso to kima na biso na mboka. Ah oui, en tout cas, puis à Sona, mais na bande konyoso o ba kenda na ba dégâts au penze causer la bande konabiso mamba boy en tout cas minimum la bango penza et pe manakimia. Alors on a problème ou est-ce que l'état a joie ben l'état a joie comme décision pour na bande ko ba sala batmabe bon topé bazo continuer toujours ko sala batmabe. Alors l'état atindela biso ba soda na katsa mboka ba soda ba ya na katsa mboka nde bazana ba soda bazana katsa mboka bazo ba cadre mboka mais na minute oyo kaka bango ka ba continuer misala na bango o ba bomaka bato avant-hier to kanga ba soda bakanga ya mobondo na ba cimetière na kati ya basaki na ye ezana na bombi na kati bakangaki e batiaki en tout cas na kati ya kasho mais en tout cas l'état atindela biso basoda na bayaki na retard parce que bato na mboka basala nini bakima biso tozoya bo a moi donc en cadre kaka ya koluka vie na mboka chasa biso bato mesana na vie ya mboka tokoka te yango mona toyo zonga moko bayo tia fufu po bana bazwa moya ko vivre ya olia. Donc ce qui la comprendre bien c'est que kimi ekota lango par rapport kimi ekota te po parce que ba o menacer kaka kimi ekota te ko boma wana ndezalaki vraiment vague wana ezalaki makasi nde tonde ko yoka do bande ko na biso balongona même si ba ye na Congo à cause ya babiloko to ba mobondo wana ko menacer batu mais to yoka kango lisusu te biso na kin to yoka kango lisusu te do yebite lo yolobi ke kimi ezate mais biso to yoka kango lisusu te mais kana ko expliquer biso bien kimi ezate parce que bango nde bazande na point si boy bazate mais bazana niveau mo boy ya bamboka kati ba distance banda point style bamboka wana ba 17 km. Oui voilà et kaka toujours na continuité na biso hein balobi continuité kaka toujours et voilà wana penza to moni mama na biso et to poussani pembe na mama pour na ko questionner moi question mbote mama mbote papa mama kombo nani Brigitte. Oui maman to nto yeba nan to yeka na découverte awa na quartier na bino Mutshele to nto yeba nanu vie sociale na bino awa eza randenge nini biso awa to bandi nanu te vie sociale kolia kotangisa bana kolata makambo ebele bopasaka yango ndenge nini est-ce que bozalaka na ba difficulté to ba avantage eza nango na vie sociale na bino ezalaka nango kitoko difficulté eza nango po kotanga bana bazotanga kimia te makambo oyo ezolekela biso makasi nde loko ezotongisa bomoi na biso awa tozalaka lisusu na bana te bana bakoma na Kishasa biso mama tokoma mitelengani yango siko eloko ezopesa biso pasi. Oui merci ape na moni awa kote na moni bikedi na yebite awa soki eza nini awa na yebite mama bomeka nani ko expliquer nga nani o nga nazomona bikedi kaka mais na yebite soki bosana nango nini et voilà mama meka na kotalisa biso bikedi eza pona kwanga tosomi manioko toye nango to longoli poso to chena mai elembi to sokoli to pompe to che to luki bakasa to kangi to zoteka po bana ba vivre kitoko. Oui merci mama penza tozo yoka ngope to yoka ba mobondo wana o bazo ya kosala ba dégâts ko boma ko bebisa makambe bele pena basala ya mabe no ebite est-ce que ba mobondo wana bazaka kato esi ba disparaître na bango to ndenge nini wana na yebite place bango baza mais ezalaka lisusu te ba désordre bande ko sala ko boma wana en tout cas besoin na bino kimia eza biete toza kaka na danger kaka ko kima kaka toza na kimia te. Oui voilà et mais quand on kotali ça parce que le bikimi ezalité est-ce que le tapa ko luka solution na likambo etali yango to ndenge nini vraiment mama ye wana penza a disparaître to poussa ni pena pa mama lisusu et mama le kana kotali sa biso nanu solution nini l'état akoki kozwa na ba problème on dezo komela biso to kolinga kaka bana na biso bakufa baleki na biso bakufa baboti na biso bakufa solution ni l'état ko kozwa na problème o biso to lingi makambo wana esila bana batanga to vana bien to liaka bien. Oui mama lobi solution ezakaka social ezala malamu bana batanga malamu balia malamu nde soki kimia ekoti en tout cas mutu nyonso akozala satisfait ou satisfait et voilà wana pena tozomona pe ba mama na biso
tozopusana kaka na domaine na biso ya découverte quartier Munchel Munchen donc tokiti pena na mabelango ya Munchen quoi. Voilà wana pena tomoni pe mama na biso donc balobi ande makambo ezo renyawa onga na omona eza kaka bakwanga comme on dit mama tomoni kwanga awa nga nazomona kwanga na yebi te na yo rappel comme moko boye ya komba kimpuka yango te omoni voilà topusani mama mbote mama. Merci maman nangai. Kombo na yo nani? Maman Claudine. Oui maman merci maman Claudine tolingi toyeba pe balandi na biso nyonso ya podcast balingi bayeba bayoka mama Claudine vie sociale na bino awa na Munchel ezalaka ndenge nini? Biso ka souffrance oyo tokelela nango bakwango tokelela bana ne to bakena Kishasa bamobondo babengana bana toyebi te soki baotanga te mpona vie ya Kishasa na bandako tozofutela na bana ebele toza na bango minerval toyebi te toyoresir ngwana toobunda na boye tolukela bana rentre nsima nango toyebi te ndenge mokili yango. Oui ndenge olobi bana eske eza mpe na ekole moko awa bana batangaka ngo ebele ekole akimbangisa katolike bekole eza ebele na dume Munchene bekole eza ebele me bana nyonso to balongwa toyebi kende tozopota na boye tozofanda kaka na mayele amobondo bazokimisa biso Oui maman merci penza mpona mobondo yango nde tozoyokela vague wana nde tobande koyoka mais lelo toyoka yango su te même si biso kuna na kini vague wana toyokaka lisusu te donc bamobondo wana bande koboma kosala badega donc bazalaka kaka to mpe bakenda na bango tokimia nini oyo ekota parce que toyokaka lisusu te toyebi te est-ce que babatama to bazalaka na bango me basalaka yango ya kobatama selon vie na yo te na vie nanga nde natikala boye mama namona bango lisusu te depuis nakimisa bana na Kishasa namona bango lisusu te soki bazalaki mosala oyo nakosala te mpo bamboka kati bato ningani oyo to bakima na Kishasa na bana biso totikala babanda oyambe tomona bango lisusu te. Oui merci mama maloba nini okotika na gouvernement na biso mpona koyoka lolaka ya mama? Mpona gouvernement biso mama naza na maloba na otika te ka souffrance yango oyo toza nango oyo. Bana batanga bien, social ezala bien. Bana batanga bien, social ezala bien. Po bana soki bazongi awa kimie kokota na Kongo na biso oyo. Bana bakima nyonso tala mboka ndenge kaoka. Bandako etikala ya pamba ba mama batata bana bakima. Biso soki to otikela ba to forcer kaka po bana batanga classe. Ba classe nde zonga surtout na mboka prince ba classe nde fallait zonga mama. Oui, merci beaucoup maman. Et maman lobby en tout cas social et la vraiment malam. Donc bazo déclarer car lobby social là en tout cas il y a pas de moyen et tout le monde peut bande comme susukuna tout le monde en tout cas tozali kaka wana tozali et maman na biso yeyo azo sala musala mama alobi mama ya kako loba muke wana kaka lobango. En tout cas, maman lobi, libota nyonso, et si là, na mobondo. Dans mobondo, on a baillé détruit ba famille à batu. Ba mobondo, on a baillé sala ba blessé mité ma batu. Voilà. Telle ba dimension. Maman na choc à lobi. Encore ça l'interview parce que à écouter na ba blessure. Maman lobi bande ko 5 basila. Maman lobi bande ko 5 nyonso basila. Tala souffrance à boire douleur ni maman zana ngona kati mutema na ye à cause ya ba étranger moko to yebite ceux qui ba utapi ba étranger wana to yebite ceux qui ba utapi maman zolela na kati mutema azokokate alobi y a pas de moyen gouvernement na biso tala marambo yo oto yeko kuta awa na ville ya Munchene souffrance douleur batu bazolela mama leli alobe okokate azana ba choc to moni vraiment bandeko na biso na moni bango bazana bango bien babandi déjà kolia na bango en tout cas mbote bandeko wana ndeko akimi alors to moni pe ndeko na biso mbote pondenge ezana plateau déjà sila batu bazokufa solution moko bina bozozwa ezate boke yesa bakondamna bavandisa batu kimia biso famille deya esila totikala kaka boye mama nanga kufa papa nanga kufa na tikala kaka boye mwana etike. Oui c'est regrettable. Oh désolé en tout cas pe ya sona mena bandeko to pe baboti oyo batika yo vraiment nzambe apemisa molimo na bango en tout cas milimo na bango epe mana kimia tala elengi alobi
akufela ba parents donc orpheline akufeli baboti à cause ya ba étranger wana oto yebite ba uta wapi pona ko blesser mitema batu pona ko choquer mitema batu et to yebite pourquoi hein biti nango ko kozala nini source nango ko kozala nini ba ko bebisa mitema batu c'est regrettable en tout cas c'est regrettable. Donc gouvernement zoa solution à Likambo, gouvernement zoa solution à Likambo. Ah on a mouchene, il y a pas de moyens, donc bah on s'en sortit même pas. Bah éviter basalani. Donc là on se retrouve après. Ah oui voilà et tozaka na mboka mouchene, toza penza, to moni pe ba maman na biso et to pousse ni pembe na maman mbote maman. Mbote mama. Kombo nani? Comment maman Charlène? Ibelandi na biso podcast bazolanda maman Charlène na musika et to moni a ozo sala eza nini? Na sala kwanga. Oui, ozo sala kwanga et pour que ne koteka to pe kotika commande to yebite. Kwanga oya kwanga ya commande client mtu ya kozwa yangu. Na to sa musala ma ya passe mboka to koma ka bongo mkomsu to lamuki mkomsu mwana to lamuka na zamba mkomsu na mboka to komi souffrance makasi yo sakana te ba mibondo ko to ba komi ko kata biso lokola ba nyama. Alors social na bino e passerande même bana kotanga ba école est-ce que ba école peut koto ezali pour que bana bazwa éducation to formation école koto kimi exactement école moyezala ezate bana bakoma éparpillé makoto musu bana pe koto mususu esika ngo to zwa kaka bongo bana bakoma kaka lokola bana ba fazer na kata Kishasa to kana kite meto yoko zo banda kaka Kishasa mpe na pasi to futa kana pasi ka bongo est-ce que ba bibondongo to yoka kawana ndito bande ko yoka vague wana ezaki makasi et dumna to ndengeni babatama bazosala ngo en cachette bazo sala nkutu yoko loba kutu te kute comme lisusu dose likolo ya dose na ndenge za wana dose yo sakana te e mate yo sakana te kuma papa biso ndiye ba nyamezo ke ana awa nyonso tu kokata biso aneto za awa. Oui merci maman na biso alors pona ba mambo etali bilanga ba ferme bo sala ka yango ndenge nini ba ferme ala tuzana ba ferme to sa bilanga na biso makamso tusu kona moya lelo ba ferme mpe to kota lisusu ba zampe to kina lisusu pete likola ba mibondo soko keyi kuno kota ba mibondo kuna so ba yokutu ya le ba kate sutu biso ba teke ba benga biso ba simbiriki ande to za wana siko ende olobiki bokendaka susu te bilanga pe bosala kate yango te kozala moyen oyo ko faciliter otangisa mwana classe au survivre est-ce que bokendaka te bosala ndenge nini o vivre kana bakwanga oyo to na yebite ndenge za to vivre kana bakwa suko to za susina biso ba mibondo ko to ba yoko ba de ba ngo pato za moyen ka to kota na kata bilanga na biso to sala kama ya ko tangisa bana suko so ba koti te moyen to tangisa bana malamu ezate. Merci maman malobani okotikela na gouvernement na biso et ayo kapenza kolela maman par rapport ya ba crise auto pe ba difficulté bozo kutana ngo tozana susi ayo bongsila biso mboka bomela biso ba mibondo bango nso to pato za kima to kota na kata ya mboka na bana bango ko to baza ba komilo ko ba faza ba classe zo tanga lisusu te na nde toza a to komi na kata passe abongsila biso ka mboka. Ah oui merci maman et to poussa ni to moni pe maman na biso kuna to ko poussa na vraiment mukie et to moni vraiment awa salongo côté mosusu pe bilamba bazonika kuna pe musala balobi mon boulot c'est mon boulot hein ande musala c'est musala moi ça solo ba yeba na travail quoi hein balobi po yeba moi ça malonga musala toki moi c'est zateka ko lali tongo yona makolo likola meso la muki ba yeli oti ba yeli fufu et moi ça solo balobi yenda bundaka comme moi ça za fondation ba maman la biso balobi non ba ko lala te hein balobi bakolala te bakotika la simate fa simba poza na moya kolesa bana mbote mama mbote bonjour yaya kombo nani mona nga sermita na vandi na mboka mutene dumi mboka mutene dumi mama meka kotelisa biso na vie sociale na bino na dumi za ndenge ni to pe na mutene vie sociale na biso na mutene awa donc to koma kaka lokola ba nyama zamba la caméra to koma lokola ba nyama zamba na ba nyama zamba na okana ke kozwa ndako na Kishasa te to koma ba musuna commune neti babiso na kati ya mboko mutene to lala mingi na zamba siko neti nga mobala kufa atika nga na bana 8 na yeba kate na kobandela wapi na kosuka wapi bilanga pe mtu akatela nga bilanga azala kate
siko na ndenge nazozwa muke ta musuto bando kene na ba ferme ozuka mwanda manyoko yo tena mai bana bazolia bana bazolata mais na lelo to koma penza en tout cas to koma sérieusement loko moko ezalaka te ke na kati mboko yo boko vivre si o moni to teka mwa manyoko boloba ke bato bazouta kota musika bazo ya kotekela biso et puis pe bato ango so ba ye ba yeko koma na bakuta na ba mibondo bazo bomaka bango ke bozo kene kotekela manyoko basimbiriki est ce que penza na gouvernement de to vandi boy ba koma bato musu ba bato ba mususu basimbiriki est ce que zalaka toza na posa kaka ba bongisa plateau de bateke ba boma ba mibondo ngiso tutu ba ko bombarder donc tozo mona kutu place ya ko vanda pesa la kalisusu te lelo boko za la bien lobi mala l'aise bo ki ne tina ba sa mai bozo ki no kolala ba ferme la tuzana ba ferme to sa bilanga na biso makamso tusu kona moya lelo ba ferme mpe to kota lisusu ba za mpe to kina lisusu pete likola ba mibondo soko keyi kuno kono kuta ba mibondo kuna so ba yokutu ya le ba kate sutu biso ba te ba benga biso ba simbiriki te to vanda ka musika to yoko vanda awa okokendo sala kamwa coup de main kamwa 2000 francs mais okokanga mutima te bana bakobenga kuna na kishiso kosani lokola bavanda na bango na commune okotindela bango bon sikoyo tozokende tina niveau ni na niveau kokufa Kongo to bomani so na comprendre bien ba pesa bino ba kombo ya ba simbiriki wana ndongo zoloba par rapport ya taille tout par rapport kaka ya sabotage o bazo sala to nini ya sabotage po tozana ekolo wana ya bateke yango wana bango bakoma kobenga biso banani basimbiriki soki bakutani no na nzela donc okobima kutu te ata mokolo moko falisa nini bakata yo bongo siko tokosuka wa maman est-ce que toko koyeba penza ba ferme na bino to pe bilanga o bukina kosala e kozala musika to ndenge nini bilanga ezala musika musu eza 8 km nde tokenda kana musu eza 14 km sikoyo na minute ana neti obandi kaka 5e pylone moyo kende lisusu ezate bango nyonso to batondana donc na chemin bino bokendaka wana donc soko kei bango pe wana na nzela bazali na nzela kaka so babata mi wana ndenge bazomona yo sala musala bakobimelo na ba macheti na ba minduki donc bovanda bokendaka lisu bilanga te kendaka te tokoma bata souffrance tokoma dongi tosalaka te soki baye batekeli me surtout si bamoni bango ka bakoti kuna bato ekolo mususu baye na manyoko bakomi kokata na bango ke moyebo kino tekela basimbiriki ezate me nazo comprendre te Kongo ngo na mutu o batali boso na Kongo ngo abongisa Kongo est-ce que toko voter ndenge ni sikoyo bana pasi kaka pour éducation bana donc bana bazotanga na bango te bazotanga te bakoma kutu ba fazer po ndenge eza boso na bandiko lalisa bana na commune na communal na komi fazer bana ba musu bazolala na bawenze tokomi banani bon biso mongo kutu ba mama musu bolali na ndaku musu bobimi na zamba neti lobi tongo etanaki tolalaki na zamba motolala awa ezate bongo sikoyo yebisanga ba musu bazoyaka na ba bombi sike ba bombi ana atuna na gouvernement ba bombi ana ezowutela bango wapi biso batu toza na bebundeli bo siko bango kuna bebundeli wana bazowuta nango wapi po babanda ko ya ko bombarder biso. Oui, merci maman et nayoki vraiment douleur makasi nayoki vraiment douleur maman lobi y a pas de moyen même si kokende bilanga moyen za nango te parce que soka keyi barokata ye babomba maka soki bamoni mutu babatami et par là babimeli ye siko éducation bana bakotanga ndenge nini bana bakosa sorti lo lengeni ba mama bakosa sorti basuka kaka na babikedi oyo basuka kaka na babiloko oyo aussi longtemps que bilanga pe ko produire quelque chose hein mama lobi ke mobali akufa femme veuve oyo azana bana 8 siko yebisanga itoko sala nini hein ba mama bazolela balobi awa na mboka muchene y a pas de moyen souffrance des souffrances chef de gouvernement na biso talamboka muchene yangoyo podcast ekiti pona ko découvrir kaka yoka lolaka baboti ba mama bazolela podcast ya biso chaîne de la référence on continue toujours na domaine na biso kaka ya découverte voilà wana peda tozo poussana kaka oui tozo poussana et ezali penza vie ya bandeko na biso bazoluka balobi bunda okolia na mutoki na yo baboyi kokende kosala kichel baboyi kosala ba mabe moko ba dega balobi babunda pona bana babunda kasi ko bundango yangoyo sikoyo ko bundango yangoyo komi na ba niveau bazala limité et place tel ba kokende te parce que batu wana mabe ba mobondo wana bazokalaka batu tozo kende wapi oui nayoki douleur maman Leli alobi ndaku
oyo yazo vanda eza ndako ya ko vanda te. Voyons bien yemora lo banane parce que ngamoko na moni na yoki douleur. Donc nga mama mita nazoloba boye place nga naza place moko ya donc yesala nga na passe na mutema na koki kozala te ke place nga naza lokola mobala kufa tika nga na bana 8 soko tali place ndako nga na lalaka na kima kota ba vaccin soko tali kuto image na soki otali yo moko gouvernement zwa solution pona nga na bana nanga yango na sukisi maloba nanga kaka bongo merci. Mama Laura Chou, mama Boboto. Mama wazaka na bolingo ya ko aider batu. Mama wazala motema bonzambe na kati na ye. Mama Boboto. Tala mama na biso azolela. Alobi tala ndaku ya zo vanda. Eza ndaku ya ko vanda te. Aza mama, aza mwasi lokola yo. Mama ndenge atongaka ekolo. Mama ndazala ka fondation. Mama na biso, mama Laura Chou. Mama atondisa mi na bolingo na kati ya motema. Yo kamawa. Tala veuve oyo aza na bana 8. Espoir ezate. Akosuka wapi mama aida rabatu mama asute na rabatu kaka yo mama na biso yo kamawa nzamba ko pambola peto yebi yango nzamba pambola ka yo la main qui donne c'est la main qui reçoit kaka pa mama na biso Laura Chou mama yo kamawa mama Leli on se retrouve après. Et voilà tout le monde pina mama na biso yeyo mama na biso balobi moi sa pembe tokomi pembe la mama mbote kombo nani Charlène. Oui maman tete bana balandi na biso bazolanda yo na musika mama Charlène awa ville sociale na bino ezalaka ndenge nini Vie na biso eza pasi makasi na mama o bato ebele na baza ya okima bamobondo babomi bato ya makasi donc vie comme misère makasi donc bakonza mboka na biso na yebi te bato babima bakufa wana azomona be amona te tosila biso nyonso na mboka oyo ya konza banani bana te. Siko batu wana ba mobondo wana bazosala mabe parce que vague wana tende koyoka mais toyoka kango lisusu te batu wana babatama to bazana esika moko boye basonza na bango to yebi te ezani to pe batu wana bauta wapi est-ce que kozala te na idée batu ba mobondo ba ko uta wapi bon ngala kozana ba idée na papa wani ngala za mutu simple ba mama na mutu ko yeba nzama konza mboko na biso tango landela mambo wana ndako kai ba mpo yaza na bato bakokota tina kata bazamba po bimila batu ka buiske mutu akota zamba geluka mapondu na mwa manyoko na asuki bakuta na mutu abomie siko ngana yeba ondeni. Alors bon siko bilanga bosala ndenge ndenge lo mobondo bazokota partout et bo vivre ndenge na bilanga parfois ba fermement bebele bele na mama o mama bilanga na esala malisute zaka keno ba bilango basala kina kala nde batu basoka ko pikola mama nyoko wana bachamo bafufuna bango basungama zamba moye mutakende lisu tamula iki no dondo kene moye mutakoti 7h weti ata moi 18h moi 19h ya bima basala ngo lisute mobondo da bo manger awa jeza lisute donc comme ka teke somba na bité ba we otolona na sesili to somba lisu wapi to zo wapi banate siko puna bekol est-ce qu'ils appellent na bekol bana ba tangaka to ndenge ni to pe bana bazotanga te na moment oyo à cause bekol ezalaka tango mboka ibane ko fonctionner makamnyo ezalaki dans les calmes mais na minute oyo makamnyo surtout eza bloqué pona que non bana batanga bekol ndenge ezalaki fonctionner lisusu te enseignant mi baza bateki sikonde enseignant de chini o yebeke o mbondo pesi makomba komba simbiliki aya tangisa ndeni. Donc m'enseignant pe bakomi ko banga na bango kotangisa bana po ba pesi bango bakoma basimbi ba boya ba ko papier machete eza pa ya bongo baboyi na bango ba sasumisala na ndeti bakoto te be kola minene ekangami na bamboka kati kuna ndeti bamboka musobiso to wuchi to bimia lelo to vanda mboka mwa muliono ba bomi plus ke bate bele ba boma kuna sikonde chimutuni akolo na sake vanda kuna bati bazate ekomi ka basoda baya bati basoda baya te biso ba civil bwe to bunda na bango ndeni. Siko pona problème wana etant que ozape mama ozana bana combien na bana misatu siko kwa ozape na bana misatu e kolia bana to makambo bele siko ndenge ozokende susu bilanga te est-ce que ezala eloko moko ozosala po aider pe libota kasi on habite to comme la difficulté à makasi ça fait que to vivre na misère o nazalaki na ngona kokina bomba e kokika edenga yango nde tozobimisa siko tango ekosila nde yango moto senga aide pa bakonzi ya mboka ata pe to banjiko baka aide o ba aide aka te bato bazaka kosila
Non, chaque chose a son temps. Et le cognoso, ils ont ranata nango. Lorsque bozolo babango pe bazo sala nini bazo yoka. Donc bon mais la kaka mai ya pio, bo kitsa motema solution ekozwa manango. Et le ngona nzambe na biso moto kokate. Donc merci beaucoup maman. Au revoir. Ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki bandeli mesiko yo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso po mosika touti nini te tomoni na nyoso tosali mekoli Pito pusani pembe na mama tomoni ela mama awa badi na moni pe fufu na moni pe kuna nzungu lisusu en tout cas apena kolia na fona na nga konjawa Mbote mama nalobi kombo nani kombo nanga mama Rosa na fana mboka muchene mwasa papa biscuit nalobi boye tala biso nde tozo vivre mai ezate kolia na pasi moyeto kota zamba te tozana bana banda ku place okende zate ba mibondo bakomi kaka 0 metre awa bazokata batu siko solution nini bozozwila biso na kati ya mboka biso ba msuvia kisasa to mesana te to mesana na via mboka siko totika mboka tokokima wapi ye leta na biso Tisekedi azomona makambo te biso to kufa soki plateau ekufi kisasa ko vivre na banani mai moyeto kota te zamba moyeto kota te kolia na pasi nyonso tu na pasi ba mibondo bango ye bakomi kaka na bondo bakomi na palu siko leta azozwila biso solution nini na kati ya mboka. Alors maman même si bilanga bozo kende lisusu te tozo kende te mai kutu to sokoleza te tozo vivre akabwe na pasi ba biso to tikali to sali ko supporter me baninga bazate to perdre belé na bana na bandeko to tikali bata pasi. Alors pour na kotangisa bana bozo vivre ndenge nini bana bazotanga ndenge nini ane o bana na batangi te toza awa to yebite nde to kocha bana ebele to kufi leta na biso azozwila biso solution nini Tisekedi Chilombo azwila biso solution. Est-ce que awa pe maternité zali ezali soute bakangi bango nyoto bakei mais sikoyo bokosa sorti ndenge nini sokoza na zemi no lingi ko kikobota okobota na ndaku toni tobota ni sobe po leta amona makambu oyo biso tolito kufa plateau ekufa leta sepela Tisekedi asepela aluka ba oyo bako voter ye. Oui, voilà. Merci maman. Et maman zolela kaka. En tout cas, apena souka. Pas de moyen. Batu tout bazolela. Balobi chouezate. To pousseni pembe la maman. Mbote maman. Mbote pama. Kombo nani? Kombo na Malembe Titi. Oui maman Malembe Titi. Vi sose na bino awa na muchenezo passer lo lengeni. Awa maman en tout cas passe eza makasi. Toko kalisu te. To vivre na passe tala mboka. Batu bakima. Donc moya ko lebeza lokola ngai na loba boy nazaki na mobali na mobondo bakata ye natikali na bana misatu na muche na hotelingana na bango. C'est regrettable. Nazana bana kaka kisasa na famille te na ndeko te moya na kende zate so bozwi biso solution te en tout cas na ebité to sandeni. Oui maman lokolo bipe otiki bana famille ezana Kishasa donc awa pe ndingo vana awa lobi papa asakenda donc ba mobondo nde baboma papa pe ya sonam molimo ya papa epema na kimia et maman malobani pe kokotika na gouvernement chef de gouvernement na biso ayoka maman ndenga zolela wa uti ko bungisa mobali na ye et pasi wana douleur wana ekoko pesa na chef de gouvernement na biso. Ngana segi na kaka azula biso solution na plateau ba teke azula biso solution bana ba otanga te donc vina biso comme na pasi toke na razamba te to koma kaka batu ba uta ba côté mususu ba oteke la biso biloko mai bata mai ndombe ba oteke bidomo na 1000 francs ba oteke la biso azula biso solution. Donc même kotoka mai awa eza pasi nyonso awa na muchene pasi sikoyo bakosala nini na bandeko na biso bakosala nini bibelobi j'aime mes enfants car ils sont ma bénédiction mona zakali pamboli alobi multipliez-vous et remplissez la terre bandeko bandimi soka zwi zemi na ye abota mwana siko ko bota mwana ngako bota mwana awa pe balobi maternité ezate bazokende ko bota kasoki wapi na ba esobe. Voilà condition o bandeko na biso bazo mener kati na mboka muchene sikoyo bakokende wapi balobi pe esoba ngo bazokota lisusu te sikoyo bandeko na biso basala nini bakufa na bango kaka bango nyonso to nini yango
chef de gouvernement tala libote ezolela souffrance sur souffrance awa na mboka ya muchene pasi nde likolo ya pasi voilà bana bango yo ezali bafreye ya lipamboli oyo nzambe apesi bana yango mpe namoni bebe mosusu ye wana azosakana bebe na biso mpe ye azosakana tala condition ya douleur condition ya pasi voyons bien tala bana bazali lipamboli mais tala condition donc tokosala ndenge nini pona na Kongo na biso makamba malamu ekota nzambe tia loboko na yo sala quelque chose pe ba gouverneur chef de gouvernement na biso yo kapenza kolela ya population ndenge baleli mboka baleli tala bino moko bozomona derrière moi voilà vous voyez aussi vous voyez bien derrière moi. Oui, passe ici, kola passe. Batu bazate vide. Batu batiki bandaku na bango à cause ya ba menace. Batu ba bimi. Parce que ceux qui mutaza na mbongo te. Abimi akende wapi? Akoma phaseur. Akende ko telengana. Akende na commune. Akende kola le sika nini. Akufeli moboti, akufeli mobali, akufeli bana. Sikoyo akosala ndenge nini. Ta mususu papa wana mutabane kozwa soin ya kolesa ndako. Mais papa lisusu aza lisusu te mais sikoyo bana batikali bana ngope bakotikala condition malamu te éducation avenir ya bana ezalaka futur na bango ekozala malamu sikoyo bana ngo déjà yango oyo bazotanga te bana bazotanga te condition ni bazo vivre tomoni pe kuna nzungu ezopela moto kuna tomoni pe nzungu ezopela kuna pe bebe na biso tala mwana muke esika oyo akende takelasi mais ye wana azobongisa moto bakoni comme on dirait-je to ebite ni les akuna bazolamba pour que bana balia bana mikeboye bazobunda po balia tozokende wapi devoir à makasi kopesa na bana tomoni bébé na biso ye bébé poussa na mwa mukie pembeni tomoni bébé na biso yaka mbote bébé Bonjour. Oui, kombo nani? Kombo mama. Oui, bébé to monyo apezozo poussa bakoni kuna. Ezani nango kuna na kati. Eza kwanga to lamba. Nani nango azolamba ngo? Mama mto alamba. Donc yo ene pour aider maman. Donc osala ngo déjà. Na sala ngo pe dena pousser la e moto déjà pe dena bungisi la e. Boni classe. Classe ezate moyena tanga ezate mbongo ezate ba mbonde kaboli biso papa biso kufa. Donc papa kufa. Sikoyo yango zotanga te ba mibondo ba ye basala ki nini po yo otanga classe te mibondo ngo basala ki nini yebisa biso na ntoyeba. Ba mbondo na posa gouvernement abongisa mboka po biso tozonga. Tane biso to souffrir. Tane to pousa moto eloko liezate mai moyo ko to ezate eloko ezate. Tona posa boluka biso solution po totanga. Ni loko koloba na gouvernement bébé oza na besoin otanga kilasi. Okokoloba na gouvernement nini? Souci na yo, souci motema na yo eza nini pona batamawa bomoni bébé kitoko boye azotanga te mais azosala mosala ko pupula ba moto pe bakoni kolamba eza devoir ya maman fois sala mais comme il est contraire bébé na biso komi ko sala cause ya difficulté bébé nini okokoloba bakondi bakoki ko aider pe bébé na biso po atanga kilasi malamu. Nazana posa babongisa mboka bazwa biso batela biso solution baluka moyen batinda ta bakonja ta basoda po babongisa mboko po baboma ta ba mibondo tane to souffrir ta mboka bate bele bakenda mboka eskali kimia biso to kenda te po to ne sika te po to pete to na mbongo te to la posa bolukela biso solution bakela sezonga batpe bazonga. Oui, merci, joli bébé. Oui, awa bébé alobi kelasi ezate. Ye azwina e mosala ko aider maman. Donc ceux qui maman zo sala pe mosala mona gauche, ye droite ça ye ko popola moto ko bongisa pour que balia ndako ezala malamu. Tala na bana mikebo il fallait azala na ena kelasi. Et puis mona kitoko boye mais à cause à condition bazo vivre moi mona akende kelasi ezalité. Batwa mawa mama lo rachou mama boboto mama oya tonisa mina bolingo kati na ye mama oya lingaka te koyoka douleur ya moto alela mama oya tonisa mina vrai amour mama tala libota na yo yango yo bazolela mwana oyo alelia lobi kelasi ezali te
yazaneka ona pona ko aider mama na bango alobi pe papa kufa mutakotangisa ye azalite bande ko nyonso bakenda na bango bato bakima mboka ngo kutikali vide en tout cas tozomona penza vide bato bazati bakima ba mibondo wana o bazosala ba dégâts na kati na mboka a muchele bakimi bango batikali po ndaku ezalite bango batikali po esika kokende ezalite bango batikali parce que mutako soutenir bango azalite population eleli chef de gouvernement yoka mawa ana mboka muchele totonga ekolo chef de gouvernement yokela biso mawa yoka libota oyo mawa. Là on se retrouve juste après les images. Oui, voilà, et tout le monde peut papa nabiso pembeni tongi toyeba azanani tout le monde a ayepe ko sala nini et à vous mbote papa mbote maman kombo nani bo kombo na dada. Oui papa dada tout le monde a vraiment na mboka ya muchele toyebite oye kotala mutu tope oye ko sala nini awa na kati na mboka muchene. Bon, précisément, en vrai dire, ngape mbali bosso na mboka o. Mbana le bosso fuma nasuka ka peut-être kinkole. En tout cas, nazu opportunité mo yo komati na mboka o. Na ikaka ko visiter, ko sala mo suivi moko boya ko tala betandi moko boye. Ya papa le kinanga en Allemagne. Alors on a profité pe na opportunité na mona mboka on ndenge zalaka. Oui, merci papa. Lorsque oye omoni pembo kango ezande ni mboka ngondinge moni selon kaka na yebite envie na yo kozala nini. Bon, envie nanga par rapport à non sona bande comme suba ebisinga kaka note à cause de l'insécurité dans mboka. C'est pour cela que mboka vraiment est comme détruit et comme na ba insécurité à makasi. Donc il paraît que bazula la té dans na tongo bakoya mais en tout cas kola na bango za pasi. Donc il faut bakima bakela lesika mususu. Donc insécurité on a monika ndé ngwala. Oui, selon vina yo de makambango to pe ba vaga ngo ezo kendelela et na ba mobondango tozo benga penza bango bazo benga bango ba simbiriki. Donc ba pesa bango déjà ba identité moko. Alors selon vous et nini oyo koki koyoka to douleur moko boyi ya ko pesa mo lolaka pona bandeko souffrance o bazo mona na chef de gouvernement na biso. Bon moni koloba douleur oui nous sommes des humains. Na kondima jamais que mutorola ndeti ngai na otala ba obomande ko isala pasi. En plus nous sommes des chrétiens. Un chrétien yo kara pasi ya moninga kolekana no yemoko nano. Donc c'est ça. Alors que ezaka eloko moko ko yo ka pasi wana vraiment c'est fait ça me fait mal. C'est pas dit que moi na muketo mukolo bako bomelo kola nyama non, ça n'existe pas. Mais alors que lokola ezali kambo ezotala bakonzi biso vraiment tato lobby ata to zuba décision monsieur zakola papier likola mai aux importants bateaux baza les plus hautes bango bana ba faciliter aux ba solution nyonso. Donc c'est ça. Biso tozana biso na incapacité à kozwa solution pour na problème oyo est-ce que ezapena prière mo pe ba ko sala pour que solution compte parce que eloko le kinzambe ezalité même si de ton homme na chapitre 28 verset 7 l'Éternel te donnera la victoire si tous ceux qui s'élèveront contre toi ils présenteront par un chemin ils s'afflueront par plusieurs chemins quel que soit mbonge to pe mo pepe moto asili sa makambu nyonso c'est Jésus. Alors selon vous par rapport pe ya moi expérience ango to pe ba vie na yo est-ce que ça pe na ba prière mo ba ko là et sinon penza pour na likambo yo vago yo et c'est limité. Oui, là tu as raison là on est à niveau spirituel. Oui, na ça pena na côté qu'on a niveau spirituel oui. Là tu es à niveau spirituel parce que bibezo lo ba ina rien impossible à notre Dieu. Biso toza bikela munaye. Yende mtaza mokeli na nyonso. Donc izana ata tango bibezo lo ba kenon mon pépé mai et tout ça. Bon nini yango o nzamba keli na mokili o yemoka keli e kozango tout ça et gumbama. Donc, net nanga na loba quelle que soit circonstance, o ezaka importer ça ko invoquer le nom de l'Éternel. Parce que yenim ta rana centre na nyonso. Ata biso bisika to uti poto ya. To bon, to zaki na idée qui not to kene bo me koko meza makamba nzambe. Donc, ne bi bezo loba sene garder ton départ et ton arrivée. Donc, ezana mutu so pa ke ba comité.
mais ça pe na bato msu ba ke ba komi. Donc c'est pas dit que bino boza extra koleka bato ba komité, non, c'est la grâce de Dieu. Donc ndeti na mboka ko ngana de diango butu mo na mboka nzambe. Donc avant na la mukata na tsaka ba jeune sinep sa nzambe talanga itala libota nanga tala mboka nanga, parce que bibelo ba kimia na bino pe dépendre na kimia mboka na bido, il faut botia ka mboka na bino ba prière ce soir. Donc nzamba zaka nzambe, parce que le bifo men a fait des choses qui sont au commencement. Donc to ba to ba ko banda na bango mais suka ezaka nzambe, c'est ça. Bible wana pe lobi to lingana biso na biso linga moningo aza pemeni lokola yo moko pe omilingaka. Siko bande ko na biso bazo ko eloko wana parole divine na bazo salela yango te. Bango baza na bango na mitema te. Donc totie babomi makile tanga te bango etali bango te. Il suffit bayaka ka kosala ba dégâts to yebite selon envie na yo. Batu wana bakoki ko wuta wapi? Non, bauti likolo te pour bakita na seba sala mission. Bazaka ba créateur nzambe. Donc balobaka ezana likamso mutako sala peut-être ezana likamboza derrière na ye pour ezo pousser sala ba makambo na supposons quand mutaza envoûté. Diable a kota sala asala envoûté pour sala mission à la fin des comptes. Qui soso azo vimba likolo c'est que maman na yazana se. Donc c'est pour cela tant soso azana soso atoni sinzu c'est que maman na soso atoni sinzu c'est maman na yazana se. Parce que maman ne soso azana se. Ce qui bino bo mona etena na ko longola. Ezaka mutatia qui c'est ça. Donc oui, merci. Il y a pas ces athées. Nzamba contrôle la news. Oui, merci. Et comme on dit, c'est la parole divine moko balobi, car les salaires du péché, c'est la mort. Moto abomi na mbeli yepe bakobomae na mbeli, moto abomi na balolenge nyonso et na monduki même yepe bakobomae na monduki. Et à la fin de compte balobi à moi la vengeance, c'est que vengeance ezalaka ya bisote ezali ya nzambe yemoko lorsque nzambe pe ba edaka yete. Sinon tokoki koloba nini po te nzambe a venger contre bandeko bazo nyokola mitema batu bazo boma bazo tika ba veuve bazo tika la orphelin ou orpheline selon avis na yo kanda nzambe to décision nini koza na bandeko wana po bango baza na bango na mitema te. Bon, on fait ceci. Lisi ya nzambe ezalaka na mabele. Andima kofa na likolo atika mabele po atalaka nyonso na sana contrôle la nyonso ayebi. Chaque chose a son temps. Ezana il y a un temps pour tous. Tango to botami to koliti kono to kufa. Donc ezana likale bibe zolo bezana libanga moko te ko zaka likwa libanga sans ke koya. Donc nzamba na contrôle la nyonso. Ah oui, merci. Na papa na biso en tout cas. Na sepeli koyo kanayebi ke bonzambe na yebi te soko zanani mikana kotalisa biso évangéliste pasteur to nani tamso bombelo mubu non oh malobo ebimi wana en tout cas e obima pamba te ya fo loko ezala likolo. Non, nazaka simple serviteur nzambe. Naza pena nazata na titre moko te honographique non. Na kande moto sakende église avec na ban beti maboko ayembi telema telemi vanda vandi c'est ça. Nazaka c'est que na moni yo to sera maloba nzambe donc yo vandi penza na biblique et voilà même na 1 Pierre chapitre 3 verset 12 lobby car les yeux du Seigneur est sensible et juste et ses oreilles sont attentives à leur prière mais la face du Seigneur et contre ceux qui font le mal. Et quand nzambe yaka na bato bazo sala bato mabe miso nzambe ezalaka likolo ya bato bazo sala baza ba juste mais kasi ceux qui bazo sala moninga mabe et voilà esika nzambe ko balusa mukongo na ye chaque chose à son temps. Bino bandeko bozo nyokola kamitema ya baninga oyo bozo blessé bozo tika ba veuve bozo tika ba orphelin ou ba orpheline likambo nyonso ezalaka na tango na yango. Dieu peut capable ya ko changer histoire na quelques minutes. Tant yo zo continuer ko sala baninga mabe. Yeba ke yo pe ba ko sala yo mabe. C'est que l'homme a semé, il moissonnera. Oyo yo zo sala nde ko futa yango. Et voilà, et to zali vraiment kaka na domaine na biso, ya continuité na biso oyo tozo kende pour que to koma na fin ya continuité na biso. Là, on se retrouve juste après les images. Don't have to wait till tomorrow.
po tokende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika touti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing ba wedu begin kozeleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokama oduwa give in exchange koma koyembisa ngai liwaya so ndima mpe mpo nga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar yebiso lokumu topesa na nkolo obimisa nga na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esiosa. Voilà wana pena tomoni mama tozalaki pena mama mais mama lobi lisusu abetela biso ba dega oyo bandeko wana ba mobondo wana basali na kati ya mboka oyo esali ke bandeko na biso ba se disparaître ba kima et mama yona vraiment linga beta pena lisolo na ba réalité oyo akutani nango to bandeko msusu ba kutani nango ba blessure bazui na ba désordre basali ba dega basali et mama yona lingi vraiment à s'exprimer to pesi malobe pa ya mama maloba naza nango oyo baka oyo biso tomona na bamboka na biso oyo nde tokima na mboka bamibondo nde baboma bandeko na biso baboma même si pasteur bakati ye likolo bakati ye liboko baboma ndeko na biso moko boye peleki na biso azala na mboka na kumba mashala baforsa ye bilamba na munoko bakata ye même si gorge donc liwa moko ka ya somo bato eloko bakima na mboko kaka liwa wana nde balevaka batu baboma bango bakata bango pasteur oyo na obeta lisolo pena ya pasteur wana komona ye pa debik baboma ye bakata ye likolo pena bakati pena likolo ke mupandi na sandal bayo kate liboko mususu ndeko na biso babenge na komba Jérémie akotaka kuna pona kokepikola manioko ne na bilanga bake bakanga ye bakata ye pena mutu baboma ye bibemba na mutekinda bimisango leta eye ekoti bake babimisi tango ye na mboka batu bazwi panique mboka mobimba babimi Kinshasa temps bakei babimi Kinshasa ndenge zana batu nyonso tu mboko ya mboka munene komba mboka mutene batu bapanika babima Kinshasa na façon moko yango mona ke batu babima donc mibondo obino boyoka mibondo baboma liwa somo yango bandeko baye bakomi awa to expliquer bango bakata bango makolo bakata bango maboko bakingo bakotisa bamisusu bilamba na munoko babomi bango nyonso tu wana donc événement esalama na mboka na biso mutene yango biso tokima soki babiso to résister na mboka to wuta Kinshasa to ye to seulement musala 2 jours 3 jours to sali ni tokei moi to lala na mboka ezate moi pe to vanda na mboka ezate yango tozo sa déclaration na biso na gouvernement esa la biso ezo la biso nini solution elo na zaki na oposa na loba yango wana. Oui merci mama mungo sikoyo ndenge bandeko wana mobondo wana bazobomaka batu soki bamoni yo bazoboma donc olali elonge libabe bapapio soki bazopona bekolo ya koboma to nini mekana ndikoyebisa biso mende eza boya kolala ke na butu bapona ke kolo te soki baye na butu o nyonso tu baomona babomi mais soki baleve bino en groupe baleve bino bake na bino tant bakoma kuna bakomozwa bakarte baotala soko amuteke baobenge shimbiliki so oza muteke babenge shimbiliki o vivre te donc na minute wana babomi yo soki oza mukongo balekisi mupandi soko oza muluba baleki yo mupandi so oza mumbala balekisi yo mupandi so oza muyanti balekisi yo mupandi mais o ebenge kola bateke en tout cas ça biso passe po biso bamisusu to abata bandu to balani na bateke to boti na bateke to ape na plateau bateke mais na ba makambo na bango ba osala na biso esa biso passe to koli na bateke to vandi na bateke to moni mabe ya bateke te mais na dernière minute yo komona ekolo ba obenga bambala bayaka donc bekole belé bakomo boma bateke en tout cas gouvernement ezela biso solution po biso bana biso ba 50% lokola nga na muyandi na bali muteke bana ba 50-50 skonde ba oboma batekana donc eza séparation ke libale ezala te na kene na bana baketelenga zela mke skote to banano batekango basala nini yango pour que basala ba sabotage bongo est-ce que c'est le lomo bateke basala yango na bazo venger
mama toyeba te soki bateke basala bango nini toyeba te po towumeli na bateke evenema na tomona yango te na dernière minute yokomona bevenema na ndenge ezosala masalama wana tocomprendre te soki gouvernement eyebi ou eyebi te toyebi te place wana ye moko nde mutasimbi Kongo na biso nde mutayebi makambo wana toyebi te. Nditi nga sikoyo naza pe 50 muteke soki bamoni nga fo bakata ngai oui bakokata yo parce que yoza muteke bakokata yo okufa obika te bakokata yo po za shimbiliki na ngai pe shimbiliki do bamoni nga babenga nga shimbiliki po za makila bateke bakokata yo baboma yo siko nde toza boye tozosenga nde kimia nde ekota kimia ekota po tomona bevenema donc epesa biso somo ba mama na biso kutu nde toza boye chef pongweno ya chef pongwene baboma bakati ye mutu bakena nzoto na morke mutu ba mibondo basala nini bakenda nango kote bakenda nango toyebi te nde toza boye toyeba te kote bakenda na mutu ya chef pongwene pe to vivre kana mboko yo zamba tokotaka te mai tokendaka te tosombaka mai osomba ba manioko na bilanga moye tokende ezate bayo tekela biso po parce que to mibondo na bisobe soki tokoti bisobe mambondo ba récupérer biso komo na biso eza liwa yango tokoma obanga. Merci maman, en tout cas c'est regrettable na problème au penza, en tout cas solution faisons ma penza. Merci beaucoup. Oui, voilà, et bandeko nyonso bauti kotalisa biso balobi penza en tout cas makambo eza robeba se kobeba et en tout cas ba mobondo wana bazosala ba dégâts na mboka muchene ya kosakana te. Donc tomoni pe papa na biso aloba ta mwa liloba nyoko de balobaka liloba yoko mwa liloba pona mboka ya muchene. Mbote papa. Mbote mama. Kombo nani? Alpha. Oui papa, mais quand tu as biso ba réalité ni oyo bokute nango kati na mboka oyo. Bon, pona ngai nafani na mboka oyo mutiene na dumi. En tout cas na oyo tomoni elekeli biso makasi. Ya liboso tobandaki koyoka beko ya mobondo oyo existe ezalaki na kwa mutu. Tobandaki kondima te keno tokoyi ko s'atteindre ngo ezala awa. Mais na arrivé un moment depuis mois ya 11 mois année passée. Jusqu'à maintenant, ezalika ko continuer kino na lelo boy. Alors, eloko yeko sala biso passe. Bango bazali koloba uniquement kaka bateke fo ba gorja ka bango. Na liboso to bandaye komona ngo lokola ke ndoto ou baza kokosa biso ko intimider biso. Mais ndenge naza koloba boye bandeko na ngai propre na mboka neti molwano. Ba uta ko kata mama kulutu na ngai machete awa ba bomi des garçons au bazalaki ba grand frère na ngai na ndeko mususu o yanga mako propre ba yaki okunda bango na dumia aboy eleki 3 mois passés ba eko sala ngo lisusu na bateau oyo tozali na bango awa ndeko mashala ba utaki kokata ye une semaine passée lisusu ba eko kata chef pongwene mutu jusqu'à présent de bakunda nzo tapamba mutu to monate bon toye bakate ezali nini. Est-ce que je chef pongwene ngazanani nazo yoka yoka ngazanani? Chef pongwene azali chef coutumier na secteur toujours à quartier ya Dumi mais abandaki kofanda environ de 10 km na Prince. Maintenant soki tozali kolobela mingi ye parce que na environ na ye attaque ezalaki makasi azalaki chef o a maîtriser ki penza batu bazala tozala keno na mboka kati wana lokola chef aza kuna fanda na ye c'est que likambo ya gravi ezate. Alors herba ye na attaque na ye esali ko bank sa biso ya makasi c'est pourquoi moni même ndengo ye boye batu bazali ndambo presque batu surtout bakima lelo nde tozo loba boye mingi nde tolala boye na tongo tokozala bien na pokwa o bazali koya toye bakate objectif na bango soki ezalaka nini po ezana batu basala ka lèvement likambo bongaka keno to kangi bino na problème tel soki bo libérer biso eloko boye biso pe totiki bitumba mais bango balobaka te toye bakate osiste eza nini elo nazali kosenga na gouvernement soki likambo tozali koloba elakisi keno solution epesamela po tozali pe bato
tokoki kosala mabe ya mingi te elo na nezo lekela ngai ya makasi eza boye bango bazali ba civil biso pe tozali ba civil tokoki kosala na mabe te tant que papa azali alors papa azalaka na esika oyo bana bazali kobunda bakoluka moyen keno kimia ezala na kati na yango esala biso passe soki nazali koloba makambo ya muluono to ya nini boye okomona événement esalami na tongo mais solution soit pour bazwa corps pourquoi alors tozali kosenga mwa kimia epesa pasi ni tozali na basoda ebele bazosala biso sécurité mais kuna na kati mwa bakota eza te parce que bapesa bango ordre te nde eloko topesa epesa biso pasi alors même na info eloko elekela ngai nayokaka yango te tandis que awa tozali na kata capitale soki bayaka bazali koloba ke oyo ezali mabele na bango oui mabele na bango bakoki kozwa mais ozomona te ke no ezali parti moko intègre bakoki ko diviser province ya capitale entre état ezali capitale mais bakoki ko diviser yango te soki lelo ekomi na plateau ekomi Bandundu et l'accès clairement que non ekomi na province ya Bandundu cela veut dire ba diviser capitale alors si on diviser capitale c'est que ekomi deux pays nde eloko wana pe amekana ko lamukana ngo kotala yango soki eza ke no mabele na bango le sol et le sous-sol appartient à l'état bango bakofunda na gouvernement sikola ko benga ba chef coutumier bateke abengi ba chef coutumier bayaka nde asalisi makambo na mesa non lokola basambi mabele eza ya bayaka oui bapesi mabele na bayaka mais eloko elekela ngai ya makasi koleka ezake na bayaka nga na kenda mingi na kenda na basuku kuna baluba bazali quelque bateke bazali batebele bazali mais comment possible soki keno mabele eza ya bango est-ce que biso tokoki kofanda te na tango mabele ezala ya biso bango babandaki kofanda te kaka ndenge sikoyo ekomi keno ya bango biso tofanda te mpona nini tanyo soki bango bafandi ya boye tobomi bango te nini te même na mito boye bazoboma biso na mboka kati bazoya kobima tikoto me bandeko oyo toza na bango ya bayaka baza awa basuku baza awa ata eloko moko te ke oyo tosala ya bango disons que non l'état azali tokoki kosala boye te mais tozokamwa ekomi nini po ke non l'état azali ko résoudre problème te jusqu'à présent ezali kaka boye biso pe tozokima tozoya kisasa soki basilisa ya boye bakoluka pe bayena kisasa alors si bayena kisasa elaksi nini c'est que baza kosala menace mpona kokimisa président nde eloko wana nde oyo tozali koluka keno solution emipesa mela merci na suki awa. Oui, en tout cas, merci papa, au revoir. Merci. Donc papa pe apesi ba bargima na ye to pe selon envie na ye le lenge nini pe mayele nini ba koki ko sala to pe ba kondina biso et to uti penza kolanda papa bien na bokebi nyonso gouvernement yo moko yo ki papa ndingi apesi pe ba idée na ye selon ba expérience to pe avis na ye donc ndenge Toko continuer, peut continuer. Là, on se retrouve après les images. Yabiso yangoyo, oyo zabiso na biso. Suka ya makambo eleke bandeli mesiko yo ndetango na biso. Lelo eza lelo, don't have to wait till tomorrow. Poto kende liboso, tia kondima likolo na nyoso. Po mosika to wuti nini te to moni na nyoso to sali mekondi mekuli. Forever grateful, I'm counting my blessing. My way do I begin cause eleki mingi. Likolo na seko lekaba, ute bandeli si to benga mabalongi. Always give thanks for the life I'm living. The coming is like I'm watching a movie. Soki na kanisi bola muna yo eleki la kangai. Osali ya kokamu odu wa give in exchange koma koyemisa ngai. Liwaya sondi mapepo ngana zwa bomo ya seko eleki la kangai. Give to Caesar what belong to Caesar. Yebi solo kumuto pesa na nkolo. Obimisa ngana mulili opesa lilobo epelisa mwinda. Okomisa njoto etonga makamuna koma komona kokamwa. Ebande di pesuka nyoso to senga ka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima koko kisa nyoso pona ntina nanga. Ya mutuya yo pesa nga oferi nzambe tata. Esengo na nga ya libela. Moninga na nga ya mutima. Matoye yo kimiswe moni. Minga kolobe zati. Oui, voilà et nakole kabongo te sans que na remercier ba boss nanga na musika et na remercier boss Ronnie Live Malundama et boss Yannick Malundama ainsi que Dukunga Malundama ya bino yangwana je vous love ya dégâts et lelo soki na se présenter na kati na milulu to pe na édition lelo et za cause ya ba boss nanga et bongo wapi na boss na remercier hein balobi
balobi ye moko en tout cas yo na obosana na ngai yo te ata mukete mon papa chéri Tunese Dego Kao balobi parisien moko ya solo et pote pani ezalaka nsima ndako mama Laura Chou mama Boboto ya yango wana mama Chantal Mafera et bon wapi prince balobi Jules Mbala mwana Angola Tongo et bino yangwana famille Fuma famille Diavita et na remercier et batona so bazalaki wana pona kolanda édition ya lelo et bon wapi na groupe technique na remercier bino esika bozali na musika pe na saluer bino et bon wapi na saluer moko ingénieur azalaki na sima ya caméra voilà et to komi pena na suka édition na biso et bakonza mboka bouti koyoka bandeko nde baleli bana baleli balobi awa na mboka oyo motien donc kimia ezali te y a pas de moyen bako ça sortir te bana bazotanga te bibelobi j'aime mes enfants car ils sont ma bénédiction lelo bana bazotanga te bana bazokende kela cité à cause ya ba difficulté pena bandeko nyonso o bazoya kosala ba dégâts et bandeko o bozosala mabe futaka mabe donc bozosala mabe bake bino pe boko koma kara mabe le salaire du péché c'est la mort wana penza to komi na suka ya édition na biso soki Yesu masi azongi te tokokutana mbala ya sima. Bye bye. Au revoir. Check. Malikolo na nyoso pomosika to wuti nini te to moni na nyoso to sali mekondi mekuli forever grateful I'm counting my blessing by way to begin cause leki mingi ikolo na seko lekaba ute bande bisitu benga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki na kanisi bola muna yo elekela kangai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma koyemisa ngai liwaya sondi mapepo ngana zwa bomo ya sekwelekela kangai give to Caesar what belong to Caesar ya bisolo kumuto pesa na nkolo obimisa ngana mulili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makamu na koma komona kokamwa ebande dipesuka nyoso tosenga ka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyoso pona ntina nanga ya motuya yo pesanga ofere nzambe tata esengo na ngai ya libela moninga na ngai ya motima matoye yoki miso emoni minga kolobeza te otemeza temwe misale monani minga kolobeza te touti mosika esansel tokomi minga kolobeza te ya kolobeza te minga kolobeza te matoye yoki miso emoni minga kolobeza te otemeza temwe misale monani minga kolobeza te touti mosika esansel tokomi minga kolobeza te ya kolobeza te minga kolobeza te